Yango eza normal, normal kaka po bafille babotela bango bandako na bacolonel Chachi kuna, basaka na deux tétons. C'est regrettable de koza fille ya deux tétons, ata ndako ya matongi osombi te. Fille ya deux tétons, ozalaka deux tétons, bota débat, asombi ndako na gb. Yo mpe deux tétons, oza na téton oyo ya mabele basika na ndeke te, mais téton etelema ya basi. Azali baseli ya ndeke te. Bafingaka bapedula mabele basika na ndeke te. Sikoyo yo oza mabele ya téton etelemi, batéton eza likolo, mais oza kaka na écart, ata engiri mosika oyo bamokali tolobaka ebongo. Mbuji. Vraiment, c'est regrettable na bacommunicatrice ya Bellevue. Mais bon, ça, tu vas dire ridicule, mais Bellevue, papa, papa. Asomba lopango Bellevue na mboko, aza asomba na bandali, atya nini na kati chez les parents? Masu no ayebi kaka masu bongo tabongo, ata pape lobi alobi te, toke na bango wapi? Donc voilà, normal, normal kaka. Mais biso sikoyo, regret na biso ezalaki parce que pape elonga alobi na bato nyonso oyo batravaille na ye, po ata toke na kama Makalunga, Makalunga mpe aza mwana ye te, po Makalunga badada kosala succès, ayaka na port na ye na kati ya Simba. Alobi na bato nyonso ayaka kotiele apport, bazala mayele te, moto aza mayele kaka Makalunga, po Makalunga atongi école. Ozo comprendre? Makalunga kaka moto aza mayele, bamosusu bamipesa nini na kolata, mais babosanaki ke moto azotravaille na coulisse, boyebi ye te. Moto azotravaille na l'ombre, boyebi ye te. À l'ombre. Eza visible, bomoni kaka eza visible, mais à l'ombre boyebi te. Déjà sila aza moto azala réservé, alingaka na ye matalana te. Matalana mingi, matalana na ye mingi ezala kolata, parce que abi eza bavanité onga nalingaka mpona olata na lola te. Et puis moto aza personne publique oyo abimaka na télévision, il faut kolata. Ye asala yango na kote, mais asalaka parce que aza personnalité publique, bato balandaka ye, batiraka style epa na ye. Ye faut apesa biso style, faut apesa biso mode. Tomona mona baseremo bamisia so abimisi eloko, bato nyonso balandi. Eza lokola Sila, ngai nayoka bato mosusu babanga nalataka kaka fona ketala page ya Sila ndenge alati. Aza star, faut alakisa, apesa biso goût ya kolala wana. So ekoma epa na bango jalousie, basosila alati bongo, azoprouve bango na maboke, apekisi mutu kolata. Profite anniversaire, tomoni nde bosepumone po boluka kaka bokosa ke première surprise, deuxième surprise, troisième surprise, oyo ya bato oyo tomona bango esika batrenka na Belgique te, esika babeta twin twin tomona te, esika baseka bafanda esika moko tomona te. Mais bato wana baye kosala Belgique surprise, po bino bokongoli babongo, boke bofanda kuti bato wana, ozomona eza ko différent. Voilà, donc sikoyo bokocomprendre ke Sila aza star na bino. Bokenda kolouer mama Lor ya kolouer oyo tomona esika ya kolia na restaurant Belvi te. Kolouer bamama. Mama Lor tomona esika ya kolia na restaurant Belar te. Ozo comprendre histoire? Mais bakenda kolouer mama Lor, ayeti na ndako o surprise. Mama Lor akoko ese, mama Lor akoko kolala sutuka fo atisaka kosala Belvi surprise anniversaire. Tala niveau, tala niveau. Ozomona, tomona mama Lor na ni anniversaire Belvi asala, abengisa ye te. Tomona ye na baévénement Belvi te, mais tolai tolamuki, première surprise mama Lor. Tatu comprendre ke bolesi. Deuxième surprise. Deuxième surprise, mama Enis. Mama Enis abimi ka lobi lobi ya succès mpe ya lobi lobi awa, eza kutu succès te ya kala. Toloba ke abanda na Belvi kala, asali ka succès ya biso nyonso todécouvrir ye, maye kosala Belvi surprise. Basala cucu te. Nani so asali surprise? Bosali basaison basurprise lokola mutu abali sikoyo libala moko kosatendre te. Bandenge basalaki basurprise. Grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous le recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, ça dépend à l'endroit, à un autre où vous vous retrouvez. On vous dit un grand merci. Je tiens à signaler que cette émission est en direct de Kinshasa. À la présentation, sur votre humble serviteur, Décaré Bachi, à l'homme de Go et à. C'est toujours un réel plaisir de savoir que vous avez vraiment en train de nous regarder de partout au monde, dans la soit commentaire, la chaîne, nous, grâce à Kevin, nous sommes de partout. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. C'est cet endroit que j'ai le privilège et l'honneur, ça fait un bon bout de temps, on est plus ensemble avec lui, mais Apparemment, par préoccupation, bref, aujourd'hui, on a voulu aussi passer un petit moment avec lui, on se peut-être par rapport à l'analyse, on va faire tout simplement synthèse, et on va dans l'actualité. Mais avant tout d'abord, si la raison est d'abord avec moi, il faut aller à dire bonjour et bienvenue à Moral et la presse. Mbote, mbote, mbote na bato nyonso, bonne année, meilleurs vœux pareillement. Merci déjà à maison de na bato nyonso répondre. Balingaka bino mingi. Un grand merci na bato nyonso balanda biso. Un grand merci à Maman Tozona N. Merci. Merci à Edith Mouskouri, merci à Judith Londolé, Mimi Kayembe, merci à Maman Étoile Forte, Miss Foyer DC, babi aza na problème te, asololaka mpenza. Donc Tap Tap Sen ezala na problème te mpa na ye. Tap Tap Sen ezala na problème te mpa na ye. Donc merci na bino nyonso bolanda biso, nalingaka bino mingi, voilà. Voilà, vous comprenez que c'est moi de la presse depuis 2025 ekoti, on a une petite salle na Mura. Tout on a une actualité oyo eza vraiment un événement le 15 février, oyo eza après un bon bout de temps ya Tombola Star na yo, ba communicateur to bapanzi sango ya SP bazalaki toujours mpona komotiver bolakisa silaki bolingaka ye, bolakisa bolingaki na 1 dollar, na 2 dollar, na montant nyonso kozala yango. Bato bayokaki mpe mbela, bato mpe barépondaki favorablement. So baponi date le 15 mpona kosala fête wana, milulu yango. Mura, comment tu trouves? Ouais, déjà eza initiative ya bien oyo esalaka ke bastar na biso bazala valorise na communauté. Eyelakisaki mosala basalaka eza ya pamba te. Mosala oyo basalaki eapporteli bango fruit moko ya bien oyo ezaki bafan batombola star na bango. Eza so makambo ekoma kosala momo yake bastar na biso baza plus valorise na bamboka libanda. Bamboka libanda ebanda koconsidérer bango parce que baza na communauté, parce que bacommunauté ya libanda elingaka to bastar ya libanda balingaka star oyo aza na communauté. Bosangisi deux communauté, bosali force moko boye, esali ke communauté ya mutu oyo badécouvrir yo, ya yo mpe kuna badécouvrir mpe mutu wana. Donc eza déjà initiative moko ya bien oyo biso tosepeli nango. Événement moko boye oyo tozozela, tomona cadeau surprise nini oyo bastar, bafani ya Sila babaku bazoprépare mpona star na bango. Alors na sur ce, sur ce, sur ce, tozobenga bino bosomba babillet. Bato nyonso balingaka Sila, babakuke, non seulement babakuke, communauté nyonso oyo, communauté congolaise, communauté africaine oyo bolingaka Sila, borate événement oyo te. Eza meilleur événement de l'année. Boya ebele, bosomba babillet na bino. Ezango ya 25 dollars. Limite babillet eza le 25 janvier. Le 15 bongo biso nyonso tokutani na kati. Ok, voilà. Mo mpona bato bazobaki fête ya Sila, ezali neti komona Sila tombola, tombola star to mpe fête ya 15, bato batona miso mabe oyo badétracteur basala bacampagne mabe contre fête wana. Comment tu peux dire bon réagir? Bon, en fait, eza kaka bato oyo baya basendi po bomona yango eza lokola neti boya na bacritique moko boye ya lacon. Kozala mosendi eza lokola nde Belva kinga ofêter 5 ans ya TV na ye, akongolaki mbongo ya Mama Olive, asangisi, akongolaki mbongo ya Mama Olive, asangisi, akendaka kosobela baofele biloko, ake kotikela bango. Ntango asombelaki bino nyonso maputa, atongiselaki bino na bon kotongisa po bokende kotika baofele, tokritikaki yango te. Lelo mpe si azofêter 5 ans ya SB na combien d'années de carrière balobaki? Plus de 30 ans, hein. Plus de 30 ans de carrière, non? Lelo sikoyo azofêter yango, andimi asangana na bafanatike na ye, basangana, baseka, balia, bamela mpona kocélébrer plus de 30 ans de carrière na 5 ans ya SB. Bino bomoni yango mabe pourquoi? Eloko nini eleze bino wana? Eloko nini oyo esaliki bino boyokela yango motema pasi? Ntango boyokaki bango batombola star, po boyokaki mbongo ekoti, ke motu nyonso aza na droit otia mwa 1 euro na ye, mwa 2 euro, mwa 5 euro, mwa 6 euro. Mais soki mpe Belvi, soit disant nde bolobaka star ya solo, soit disant azalaka na balibota yango, soki famille libota, pourquoi pas mpe basalelaka ye yango? Parce que biso nyonso tomoni awa, ntango fête ya Belvi profite anniversaire, tomoni nde bosepumone mpo boluka kaka bokosa ke première surprise, deuxième surprise, troisième surprise, oyo ya bato oyo tomona bango esika batrenka na Belvi te, esika babeta twin twin tomona te, esika baseka bafanda esika moko tomona te. Mais bato wana baye kosala Belvi surprise po bino bokongoli babongo ke bofanda kuti bato wana ozomona eza différent. Voilà, donc sikoyo bokocomprendre ke Sila aza star na bino. Bokenda kolouer Mama Lor ya kolouer oyo tomona esika ya kolia na restaurant Belvi te. Kolouer bamama. Mama Lor tomona esika ya kolia na restaurant Belar te. Ozo comprendre histoire? Mais bakenda kolouer Mama Lor, ayeti na ndako o surprise. Mama Lor akoko. Est-ce que mama Laure akoki kolala sutuka po aza kosala Bellevue surprise anniversaire? Tala niveau, tala niveau. Ozomona? Tomona mama Laure na ni anniversaire Bellevue asala abengisa ye te, tomona ye na ba evenement Bellevue te mais tolali tolamuki première surprise mama Laure. Ça tu comprends que bolesi. Deuxième surprise. Deuxième surprise mama Eunice. Mama Eunice abimi ka lobi lobi ya succès pe ya lobi lobi awa eza kutu succès te ya kala toloba ke babanda na Bellevue kala. Asali ka succès ya biso nyonso to découvrir ye. Maye kosala Bellevue surprise. Basala chuchu te. Nani so asali surprise? Bosali ba saison ba surprise lokola mutu abali sikoyo libala moko basala kosatendre te. Bana basalaki ba surprise. Donc, tout ce qu'on a été tout clore le sujet, on va tout clore sujet, question que na mutu babi, pourquoi pas s'il en a 5 ans avant ça, ça va fixe, quelqu'un n'a pas pour remercier Seigneur, à tel ça pasteur de la foi, au pays sans te wana eza matalana mais sila asambela tomona bavideo ne bafilmaka ye na soit son église baosalela ye bapaparazzi tomona. Est ce que po sila ake kosala merci Seigneur po ezala biso tozi de tout le monde toyeba nokende pa motu boye? Non, boso asala azwaka enveloppe napesaki place asambela. Bino nde bokenda pa pasteur de la foi po baeglise bosambela eyebanaka te. Mokolo ya surprise na banini bokenda kosala pa pasteur de la foi mpona matalana, okolike caméra ekocircule koma pasteur de la foi omata miniature po koleka aza moto ya maboke. Mais sila kosala yango te. Est ce que sila ana ntina mpena mpo asala événement po akende pa pasteur de la foi, enveloppe ake komema kuna? Aza na église asambelaka. Bino sikoyo soit déjà bosambelaka na église na bino, mais mokolo ya basurprise ya bongo, enveloppe ekendaka pa pasteur de la foi. Boyokisa bapasteur na bino motema mpasi te. C'est ça aussi. Bon, pasteur asambeli eloko banda janvier ti décembre, mais soki okomi na un événement okongoli enveloppe eki pa pasteur de la foi. Pasteur asambeli oyo alandi lona baprière, azoki na mabondeli, mais ekomi na un événement, enveloppe eki pa pasteur de la foi, oke kohonorer ye. Donc bolakisaka biso kaka kosalaka mpona matalana. Alors sila aza besoin osala yango te. Sila mpe azosala eloko te. Nyonso oyo ezosalama eza bafanatique asila moto bazosala. Bino bosalaka, boamisaka mbongo na bino eti mpona kosala événement, mais cette fois-ci sila azosala eloko te. Sila aza lokola invité po ye moko mpe ayebi place sala eza te. Baopesa invitation, zo invitation yango oyo toke place soirée eza te. Nyonso ekoleka na kati ya salle eza bafanatique ya sila moto bazosala. Donc voilà, sila n'a rien à voir dans Donc voilà, tous les abakouk du monde entier oyo mpe na osombi billet te, événement eza kaka moko, le 15 février oyo. Osombi billet, osombi sobi, tozala kuna pena, tosala pena eyindayinda, mais na classe na ndenge kaka ya glamour esala bien. Moi tozala wana te. Question moko na tuna o tolia tolamuki, tomoni video ya ndako ya tolia tolia, tomoni video ya ndako ya sika ezocircule sur internet oyo tosatandaki te. Mais soki nazosama moke nsima, tozalaka awa, tomonaka Papa Elombe asalaka sortie médiatique moko boye, alobi na biso na bana oyo basala fierté ya bana na ye eza mama Kalunga. Pepe Elombe. Papa, Papa Elombe. Pepe. Pepe, voilà, aza biso Pepe Nyabo. Papa, voilà, Papa nani? Pepe Nyabo. Ndenge baita na Kiswahili. Lobaka na Ok, voilà. Tuma Papa Elombe aloba bon, mais lo tomoni RC na bimisi ndako, tomoni ata poste moko te groupe Simba, tomoni ata papa pa alobi te, tomoni ata porte parole ta groupe Simba abaki non, félicitation mpona ndako oyo osombi to mpona ndako oyo otongi. Omoni eloko analyse nini okosala? Bon, balimitaka déjà sila dès le début, bayebaka sila aosala eloko te. Moni yango wana, omoni ke basalaka mpe écurie na communauté na bango ya combattre ye, parce que no tomona te banda mpe maboke yango ezala maboke ya basaisai, banda maboke yango ezalaka maboke ya bamama Mbali Osombo à l'époque, tomona te communauté moko bosangani bino nyonso contre motu moko. Mais esalami na ntango esila, epoka esila nde esangisi ke oyo na oyo basololaka mpo bacombattre oyo, oyo na oyo basalisangaka mpo bacombattre oyo. Donc ozomona sikoyo bakoka kosupporter étoile na ye te mpona élévation na ye. Sila, Nzambe asali ye ngolu moko boye, aélevé na makambo nyonso, aélevé na domaine ya comédie, na domaine ya art, na domaine ya koteka visage, ya kosala makambo baexploit. Nzambe asali ye ngolu, aza mpenza mwa unique kota maboke par rapport à bacollègue na ye. Bacollègue na ebele baza na notoriété, sila aza yango te. Bacollègue na ebele baza na communauté, osila aza na bango te. Donc sila déjà aza star ya monene oyo azomérite. Bofandi mpe na plateau kodécortiquer ki esila, ozomona yango mpe toloba yango pamba te. Ntango toyaka, tofandi, tobiki esila aleki bino nyonso, l'exception de personne. Tozelaka boya kopesa bino, tozelaka bino mpe boya na baargument, boya kosala débat contradictoire, boexpliquer biso ke aleki te par rapport à boye boye. Jusque là bobimaka te, boyaka te. Donc biso tolobaka esila aleki bino tout, topesaka bino bafaits, totalisaka bino aleki bino na domaine ya kolata, aleki bino na domaine ya kojouer mpo aza standard, aleki bino na domaine ya kiprofessionnalisme, aleki bino na domaine ya kotekama na streaming oyo bino no boteka te, aleki bino na domaine boyeboye ya bafanatique oyo bino no bozala na communauté aza te. Depuis maboke ezali ya saisai, maboke ezali ya papa Masumu, atika kozala na communauté te. Yo sokomona bamasumwe. Bamasumu bazala te, bazala te. Basumu kasi basayen osoyoka bango bazala te. Mais Sila aza quand même motu oyo ayeli biso communauté ya babakuku na kati ya réseaux sociaux, mpe babakuku oyo mpe baexistaka. Eza te bafanatiques oyo baza basumiwe te, bazo existe. Donc quand on parle de ya babakuku, bazo existe na bapersonnes anonyme, na bapersonnes à l'ombre, na bapersonnes visible. Po biso mpe toza bato mosusu basoutenaka biso, toyebi bango te, baza bapersonnes na l'ombre po basoutenaka Sila. Ye moko ozala témoin, mama mo abengaka na numéro privé. Ti lelo tosuka kozwa numéro mama wana te, arapela mpe biso su te. Akenda na ye, eleka mpe bapersonnes anonyme oyo, personne dans l'ombre te, bayebaki abi ngai na kotangela okomona ozwaka wana. Tosuka wana, mama naloba, mama bandela ta mwa ata ya 2 secondes. Mama okendaka, mama bandela ta. Donc ekendaka boye, histoire esila. Ozomona siko moto abongo asala bapersonnes anonyme, na bapersonnes dans l'ombre, na bapersonnes visible. Nde moto wana boya comparer na basenzi ya bacomédiens nyonso na réseaux sociaux. Est ce omona gravité ya moto abongo? Est ce omona bosenzi ya baninga ya bango, baninga ne bacomédien, ndenge ezobima envers bacommunicatrice na bango? Lelo so tobiki moto abongo, ata pape elobi, alobi te, toke na bango wapi? Donc voilà, normal, normal kaka. Mais biso sikoyo, regret na biso ezalaki parce que pape elombe alobi na bato nyonso oyo batravaille na ye, po ate toke na terme Makalunga. Makalunga mpe aza mwana ye te, po Makalunga badada kosala succès, ayaka na port na ye na kati ya Simba. Alobi na bato nyonso ayaka kotiele apport, bazala mayele te, moto aza mayele kaka Makalunga, po Makalunga atongi école. Ozo comprendre? Voilà, Makalunga kaka moto aza mayele, bamosusu bamipesa mingi na kolata. Mais babosanaki ke moto azotravaille na coulisse, boyebi ye te. Moto azotravaille na l'ombre, boyebi ye te. À l'ombre. Eza visible, bomoni kaka eza visible, mais à l'ombre boyebi te. Déjà Sila aza moto azala réservé, alingaka na ye matalana te. Matalana mingi, matalana na ye mingi ezala kolata, parce que abi eza bavanité onga nalingaka mpona olata na lola te. Et puis moto aza personne publique oyo abimaka na télévision, il faut kolata. Ye asala yango na kote masalaka parce que aza personnalité publique, bato balandaka ye, batiraka style epa na ye. Ye faut apesa biso style, faut apesa biso mode. Tomona mona baseremo bamisia so abimisi eloko, bato nyonso balandi. Eza lokola Sila, ngai nayoka bato mosusu babanga, nalataka kaka fona ketala page ya Sila ndenge alati. Aza star, faut alakisa, apesa biso goût ya kolala wana. So ekoma epa na bango jalousie, basosila alati mpongo, azoprouve bango na maboke. Bapekisi mutu kolata? C'est ça. Est ce que bapekisi mutu koplace elamba? Est ce que bapekisi mutu kosomba elamba cher? Eza lokola boza basendi, boyebi kolata te, boyebi baclasseke elamba te. Ekoma so moninga alati kitoko bongo, bolobi oyo alati mabe. C'est pas normal. Voilà, c'est pas normal. Ozomona, voilà. Voilà, tout ce qu'on soit là, makolata okobi aza mpe important te ka koreconnaître po azali te. Aza important, aza cher collègue. Bosoma collègue areconnaître collègue na ye. Bamise tokufa likambo wa nani, mise ne aza reconnaître oyo adekinga. C'est ça aussi, la reconnaître n'est pas de segment. Voilà. Voilà, opération lakisa ndako oyo na TikTok, balakisi bandako, toyebi bandako ya Bellevue bini. Est ce que na émission osila asalaki, ayaki kosala bato balakisa bandako na bango, to mpe manque ya bamaîtrise ya bacommunicateur ya bandeko mosusu, to mpe manque ya maîtrise ya baboss mosusu, to baboss to mpe bacollègue mosusu, epe bana niveau bakoma kobimisa bandako na bango? Po tomoni tomoni mpe yango so bacomparaison, si la locataire ekitaki, emataki, en voyant tout ça, tokende na Déjà, bacommunicatrice nyonso na bacommunicateur nyonso ya Bellevue baza bazobazoba. Bellevue azwa solution bacommunicatrice na ye. Pourquoi nalobi bongo? Baza basendi mpe bazoba mpe baza na complexe d'infériorité. Yango omoniki bazofingisa Bellevue chaque jour. Sila auti na convalescence, baba bongo auti kobela, aza motu oyo azalaki na repos, voire même film na oyo ekoti tour oyo aza te na film, to bapesaki repos médical. Alors aza na communauté oyo batalelaka ye, aza na communauté oyo balandaka ye, base souciaka na ye. Azalaki motu moko boye, il faut aya koéclaircir communauté qu'est-ce qui ne va pas na santé na ye. Et alors lokola azalaki na état ya repos, tomonaka Sila se déplaçaka, kenda mpe na plateau ya Vincent, émission basalaka ya oyo alobaki, asala ngo na plateau ya Vincent. Omona, tomona akendaka Ingrid Kabongo, aleka, akendaka kuna na plateau na ye. Mais cette fois-ci, lokola aza na repos médical, ya mosusu asalaki mpe na intention alakisa mokili ndako ne te. Mais lokola azalaki na repos médical, esengaki baya kotalela ndako po éclaircir bato que je vis bien, santé mikolo ekomi mwa bien. Efalaki baya kotalela ndako parce que azalaki na déplacement ya kosala te. Lokola Bellevue aza na basendi na bazoba ebele batanga te, mosusu balobaka français, bayekola na kati ya ndako na bango, ayembala moko aprécipité. Osila ye kosala matalana. Yango nalobi na terme ya matalana, est ce que likambo ya matalana bapekisa kosala mutu, mutu asala matalana? Matalana ezo dependre na moyen na yo. Mutu asala matalana selon moyen. Yo omoni te kizengi azoba zoba Remy asalaka su matalana te po akoma phaseur. Likambo bebe na tunasi eza ya soki babi bazalaka na ndako yana. Babi yo yo mona Remy asala information te, babi te moko na information te asalaka kuna a changer ba rideau. Nde baki ba changer ba rideau. Afilmele biso contour na ye oyo atiaka TV, afilme nde place ba whisky bandaki kofanda, afilme biso totala, afilme chambre bandaki kotanda chaque jour nga pembe, afilme yango. Yo mona yango na peignoir, na peignoir omona yango asala yango susu. Yo mona place asala su video ya ba page, ba page oyo ya ye whisky. Ba page po ba filme biso ba video, ba page ba mona ti oyo ba whisky yango. Eza penza. Yo mona asala yango susu. Ezali. Ko namoni musenzi lokola Rima azosala video alobi na 2025 toboyaki matalana, yo moko ntango ozali na ndako banda osala matalana. Depuis okoma kozala ndako matalana te, matalana esili te. Ozangi na eloko osala matalana te po oza fazer. Yaya baninga moninga azosala matalana po ndako na ye atonga na mbongo na ye, ni mbongo ya Bellevue, ni mbongo ya pa Dani na kati. Mbongo na ye moko ya mosala oyo asalaki ya art. Sikoyo yo olobi oyo toboyaki matalana na 2025. Est-ce que bapekisi mutu matalana? Yo soki ozokoka kosala matalana te po okomi kolala na ndako ya ba fille. Likambo olalaki na ndako ya lelo kote oyo, lelo olali na ndako ya kote oyo kuna. Koloba bongo te mwa. Neti mikolo mpe azosala ba video wana, ah ba tata groupe na ngambo kuna kota libaya ti. Epa ndeko na biso na Monique. Ye deja afilme ka ndako mobima tokanga ye. Mikolo azosala pa Monique. Bana alali pa Monique mwa 3 jours, Monique mwa soni po Monique mpe aza fille mwa mobali na ye azala. Omona akepa mama si. Epa mama si mpe azala mpe na mabokoli na ye. Chambre mpe ezalaka moko, mama si mpe chambre moko. Alali na salon. Ozomona? Na mabokoli na ye. Azala na deux chambres. Chambre moko ya babokoli, moko ya ye. Par rapport mpe ya fille, mama, papa, sikoyo ye akolala wapi? Na salon. Kota sikoyo jeune garçon lokola Remy, un mois mpe mwa sans mwa bande je pouvoir changer la butu mazola na sala ma Remy, tika sika kimia. Yo oza eloko osala matala te, biloko osalela matala ya 2023 esi eleka, makaro biloko nyonso ya ndako po ozalaki na incapacité ya kofuta ndako na garantie mpe ekenda. Mikolo akomi kasi akutela bato, nazwi ndako mwana kokata papa we baobongisa, batia couleur, bato nyonso batia couleur, batia travaux. Yo ba travaux bande bande esila te, tokomi une année kaka de travaux. Ndeti ya nanga moko abetaka nakutana ye awa, abi ake place baotia ba couleur na ndako. Ngabi yo oza ata 20e motu baotia couleur oyo akutani baotia couleur. Ebona epele ezali mpa na ye excellence, eza mpe excellence. Mikolo kutu ba tikaka na ye na protéger kaka. Sikoyo komona mpe rêve de mare koya na likambo etali ye te, est ce que c'est important kosala bamission, bamission kofinga Sila oyo aza réponse ya bafan, bafan baosombele basombelaki wana, bakobimisa bailleur na ye, kocréer créer makambo so ndako ya Sila? Comment tu peux trouver, est ce que eza na sens? Demer so na nalandela bien, en tout cas Demer atanga te. Bafrançais Demer alobaka eza bafrançais oyo ya bana oyo bakola na vie ya bien, baparent balobisa bango français na ndako. Ayebi mwa li ndenge ezalaka, ayebi mwa kotanga mwa likolo, ayebi ndenge mwa kotanga ata mwa maboko, le bras, le bras. Balakisa bango bamo français na ndako ti akoma aloba mpe mwa français na ye wana etengama. Po motu aza mayele, koma yo moto asali sortie médiatique na ye mpona bafanatique na ye, yo oyo kosalela yango analyse po Kosala yango na droit de réponse, ocritiquer mpe olobi. Est ce que dernier azalaki censé ya koloba na moment oyo batouche ni Bellevue, ni bango, ni crèche na bango? Mais yo oyo kosala live mpona kolakisa biso yo oza plus intelligente koleka biso nyonso na réseau sociaux, biso mpe tokoti mpe kaka na intelligence wana. Mponga nalobaka, mutu soki oza na rando, kowela kobima te. Eloko esala Demer koya koréfléchir Ayaki mbangu, trop vite. Soki rando eza de côté, kowela kobima te. Yango nazala so namoni likambo ebimi, avant nabima, fo nafanda, natala motu nyonso asala analyse, mponga nayiba bakote fort oyo bato bazangisi. Comment Demeure, tu te permets kosala live, olobaki Sila aza na incapacité kosomba ndako wana. Bandako wana eza bandako nga nayebi na GP, balouesaka yango 1800 par mois. 1800 par mois, toke na système daye ya kolouer. Sikoyo ndako ya 1800 par mois, Belvi azofala na commune ya Kinshasa, Belvi afutela ndako ya 400. Sikoyo tobeti 1800 moins 400, ça nous donne combien qui reste? Alors c'est que Sila aza likolo ya Belvi. Omoni ke place yo moko olakisi biso ke na minute oyo Sila aza likolo ya Belvi. Ofika 400, yo biso. Boto alokela ndako mabela te. Yo nde omoni ndako mabela ni tini. 350. Ndako na matisi ya mpe mwa 400, po eza bandako ya kala. Eza mpo bandako kudu oyo ezotongama sikoyo na commune ya Kinshasa te, ya banouvelle construction te, eza bandako ya kala. Ozomona ndako na tiango ka 400 kaka mpona kovaloriser Bellevue. 400, siko beta 1800 moins 400 wana, il reste combien? Donc yo moko olakisi biso ke Bellevue na mwana baboka sama papa, il est, elle, elle est incapable ya kokita ndako ya 1800. Mo place okiti Bellevue, mo place ofingisi moto oyo okotela soit disant attaché de presse, oza incapable ya kovaloriser moto oyo ozosalelaki attaché de presse. Okoleka na 1000 $, bafuta ngo 1000. Te, kutu bongo te. Soki mpenza ndeti nga nde nayeba koloba boye, me nga nafanaka ndako asila wana, bomata bokita, c'est dans les 800 $. Napesi nakokitisa ngo, eza na bahumidité, oluki ngo mwa humidité eza kote oyo yo toomona biso humidité te, mais yo ozolukila soka po okitisa po okemba okaka même point d'égalité na moninga. Eyo mokovaloriser da sila obi o ndako eza dans les 1800, c'est que Sila belle, Sila est au-dessus de belle. Na babi kochange batapis te, de bacouleur batapis na babi. Ndako asila mpe ezalaki na tapis, tapis balongoli, eza ndako malaki. Eza ndako ya sika. Sila aza zoba lokola bino te. Ndako nyonso, so moto akekota ndako ya sika, meblaka ndako na ye. Yo no azwa biloko ezali ya kala ya kokota na ndako ya tongo esika. Non, moto ya mbongo nyonso azalaka, soki oke kokota na ndako na ye ya sika, ameblaka. Même bato ya mbongo toyebi, bazala chaque fin de l'année, soki aomeble ndako ne, alongola mpe nyonso ya kala, ameble ndako na biloko ya sika wana. Bato ya mbongo nyonso basala yango. Et alors bolingaki Sila asala makambo basenzi nde eza alongaka na studio awa na Kasavubu, amemi biloko nyonso ya studio, ake nango na ndako monene boniko? Il faut la différence ezala. Oui, il y a la différence. Sila aza star bongo ndeni ateki plus de 150 ans na streaming. Bomona na moninga Belvi to moninga Dinana, boniko? Un peu du respect des mères, un peu du respect, un peu de retenue. Retenue susu. Ça ezala mwa un peu de retenue. Ntango soki oyo oloba likambo, osali mwa baretenue moke, yo momita alobi non, oyo mpenza likambo epese, nakoya yango ntianga te. Wana likambo oyebi ofingisa moto oyo olobela, okomona ngo eza baje ofingisa moto oyo olobela. Faut ozala mpe fort, obouge yo mo oyebi ke retombe ntango ozwi ata na koya te so na simbi eza mabe. Siko banda ya bafingisi Belvi, ye azokokoya, akoya lisusu te, aoloba neti nini? Aza sans argument. Argument eza te. Boko bocréer likambo tokobisa bayaka ya si. Babimisa bayele, eza problème te. Bazwa bayele, batie na miniature to balobi bakotisi na biloko libanda, eza problème te. Mais soki bakoka nde bato ya famille boto baondi bateke esila kosoma. Yango eza normal, normal kaka po bafille babotela bango bandako na bacolonel Chachi kuna, basaka na deux tétons. Deux tétons. C'est regrettable demain okoza fille ya deux tétons, ata ndako ya matongi osobi te. Bakala ngenge. Fille ya deux tétons, ozalaka deux tétons, oza débat, somi ndako na GB, yo nde deux tétons, oza na téton oyo ya mabele batikala ndeke te, mais téton etelema ya basi. Azani basela ndeke te. Bafingaka bapedula mabele basikala ndeke te. Sikoyo yo oza mabele ya téton etelemi, batéton eza likolo, mais oza kaka na écart ata engiri mosika oyo bamokali. Mokali, mokali. Tolobaka ebongo. Mbuji. Vraiment, c'est regrettable na bacommunicatrice ya Bellevue. Mais moi, ça, c'est ridicule, ça, mais depuis, papa, asomba lopango Bellevue na mboka, aza asomba na bandali, atya nini na kati chez les parents masu no ayebi kaka masu. Ça, on le na trop cher, si la Ye afutela ndako ya 450 $ na galerie présidentielle. Bandako baflama batonga batika ndako yaka na galerie présidentielle, eza kwa bandako ya motel fikini. Bato so bali balonga baglisse moninga, eza bandako bato talaka kuna, bacommissionnaire bakomaka te mpo bandako wana bato balongwaka te. Kuna commissionnaire akokoma te, po bandako ya ville ezalaka te. Ezaka naolongwa ye te, kaya ya ozosala garantie nanga zwa, po ezaka ndako ya moins cher ya galerie présidentielle, lokola ndako ya motel Fikin 450. Ndako tona humidité, mai emataka te. Oyo ndako abongo oyo otutela tolo oyo naka ndako influenceur asali 300 na rideau moko. Bino bobanga Sila ya bino. Soki bobanga Sila te, bobanga kata mwa ndako wana, epesa bino kaka mwa respect moke. Mais Sara alobi mpe likambo mosusu lokola photo Sila tieni yango, lobi eza photo ya kala bakanga na telefone. Cadre ya monene lokola Sila, kotya photo ya cadre wana te. Photo atya cadre oyo ezala mwa bamarbre ye, talaka bacadre ezala mwa bamarbre. Atala cadre, ata bacadre oyo eza pa Belvi te. Cadre, ata bacadre oyo eza pa Belvi, atala compare wana oyo amonaki pasila so eza eloko moko. Azala silama po botika ndako ya Belvi ngo epema ye, malgré ndako yango ezozwa mopepe te, po eza kwa studio ya photo. Botika ngo epema quand même, apema mpe ata na ndako nde na kimia, po bino nde bolukele nyonso. Oyebi tension Belvi aza nango siko. Bino bolali bien na bandako na bino, mibali na bino bamati bino butu butu, mais Belvi mosusu alali te. Bémission ezopesa tension. Ah, botike bapema ko mwa mwasa bato asali bino nini? Ndeko lokwa niveau national, vrai cadre. Omoni ba studio ya photo moko banda okenda kala, batieli bino bafoto ebele, baopona mpona pose ya photo oyo olingeli. Nde ndako ya Belvi, ndako ya star na 21e siècle. Ozomona niveau tali bofingisi ye. Et pourtant, ntango video ya ndako wana ebimaka, moto atiaka yango ka azalaka te. Oyebi video wana ebima kala, moto atiaka yango ka azala te, motu mpe asali yango analyse azala te, tokipa yango te. Mais tala lelo nde boye kofingisa na 2025, video wana ekozonga na actualité. Mosusu, ntango video wana ebimaka, nasa motema Belva e ndako yango ebeti fort, bakolala pongi te, bamoni ndako, tokipa na biso mpe ye te. Mais lelo boye kofingisa na 2025 likolo ya agitation, agitation. Mais makambo nyonso oyo ezolobama likolo na mandako ya Sila, est-ce que c'était pas le moment Sila azala na sali ndako neti ezaka garder ka silence? Te, aza azalaki te na moment oyo te, oso te, azalaki bakatelaki moment te. Un moment nyonso Sila nde aza na so mpe lobi avi asala su video na chambre po apia bango su kanda, alakisa bango chambre nde ezali, asali su video ana. Moment oyo di ya kosala video te, tous les moments kosala. Yana asilama par rapport à par rapport Yana kosilama te, po bango nde bayebi yana te te. Yana kosilama te, nyonso déjà esalama. Yana asala, yana azalaka madame ya mama wana. Kobanga ye, ngai botuna mama, nayebi ye bien. Azalaka fille batikeli héritage à l'époque na maboke, okufeli mobali, héritage etikali. Bobanga ye, yana batikeli ye mapango, azalaka na mituka. Donc nyonso ezoleka na miso na maboke mpa na ye eza pamba na miso na ye. Donc matala na wana akosala yango mpe ya na nko, mpo aza leka na ye esika wana, aza eloko ekolengisa ye wana te. Oui, akosala yango mpo ayebi ke nga mpe naleka na esika wana. Donc akozala na jalousie te, akokesa yango na bakimia nyonso, na elengi, na plaisir, na mwa nko mosusu. Jalousie eza ya batikeli mapango, aza nde aza na akoteka mapango nyonso, aza ta mwa écart na ye etikala nde bomona ya ye wana. Aza ya je kutu te. Komeka te. Komeka te. À l'époque yaya na banda kopusa mutu bana, eza compressor. Compressor, c'est compressor ezalaka cher. Azalaka compressor ebima babiloko nde esalaka kwa bankongankoba boye, oyo esalaka kwa nkongankoba. Azopusa yango ya bleu yolo, banda kobouge yana so aza na volant. Oyebi succès yana asala. Otika yano apema, yano osala matala na yana apusi yo lisusu. So omoni Sila akota te, apusi kima mba okota na chambre ya biso, filmele biso. Alakisa asali matala. Moko question ya suka, tokabwana biso déjà. Je crois puis donc je crois que ya suka, question suka en fait, tomonaki feti mpe elekaki ya question ya vite fait répondre na biso. Bato mosusu baka baémission balobaki ke tose retrouve te pembe na mama, tose retrouve pembe na mama. Mais tole tolamuki oyaka mpe kosala mpe émission, bolobi ke nani, ndeko mobali azo réclame kombo na apesa bafanatiques. Mais tole tolamuki, tomoni ndeko mobali lisusu pembe na mama. Toyebi te babongisaki yango so bozosala na motu bana makolo bakozwa makambo nyonso mpe te, eza na no maîtrise. Te, ndeko mobali aza na problème te. Kuna c'est de l'argent qui parle. So abengi mwa somme, noke aza mobali, azoluka vie na ye, aza na problème te. Un mosusu, ntango émission tosalaki nde esalaki babenga ye, po tolodekaki kombo ya famille, droit d'auteur. Est-ce kombo wana yango esalaki babenga ye ti azonga su pembeni ya mama? Aza na problème te. Mais biso tolobaki asalelaki mobali si te, po azala basi mpe balingaka ye na poto, aza bato balingaka ye. Ntango bazozwaka intérim lokola papa, ye aza papa, batambolaka na ye na bafeti bongo, eza kitoko te. Ye toyoka mabela bala mabela so bayokisi na feti couple afo akendaka na papa atika kozwa ndeko mobali. Mibali bato balingaka ye, balingaka basystème bakilote oyo alataka wana, bamonaka azaka mobali aza viril, aza viril. Batika kozwaka ye, bamemaka ye na intérêt mibongo lokola ye nde papa te. Aza na bato oyo bazolinga ye, fo bafongola bango motema. Mabela bata video oyo te, ya video oyo mabela ozomona. Donc voilà, c'est ça. Oyo bandako. Mabela, donc mabela, cette fois-ci so bainvite okenda, papa tika jimia bazafai atambola ba IGF, ba IGF bango mo bitula ti bango mo bitula, bazotambola mabe nini? Chance ekosourire moko azwi mpe mobali, mais yesu atambola sola mwana bato aza jeune, balo bazolinga tolobaka kisi libumba. Voilà, moi, attends, on suka déjà, mais ça, la suka par rapport à le 15 février, bozali. Bosomaka babillets la famille, ozela bino, esala bien. Le 15 tokutana biso nyonso na événement oyo bakoki basaleli mpona star na bino style. Donc voilà. Voilà, merci, ça est fini pour aujourd'hui. Je vous dis un grand merci. Merci à batalaki biso, bosabone ebele, ope tosombi billet te, obengi, otindi mo babillet, tosombi billet, tosomba babillet to ya Kinshasa. Soki bandeko na yo baya, tokutana, tosala bavideo, bomona yango à l'instant. Donc ça, c'est vraiment kitoko. To se retrouver tout après, je crois, si tout va bien, on va se retrouver sur la là. D'ici là, portez-vous bien et votre programme sur Vérité News Officiel. Au revoir. Au revoir.